Bandeko mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda nga nga ndeko na bino Simon Pusu Lobito mobala pembe ti na Dubai tembe esili ba jaloux bakufi ba fonkote mpe bakufi lala lulala nga wana libanga gologota mobala aleki libongo na elengi international nga wana keba nioka pelisa ngwasuma toza na bango mayele. Bandeko, napesi bino d'abord bonne fête de Rameau na ba chrétien catholique nyonso. Napesi mpe mbote na cinq continent nyonso. Nzambe alola apambola bino, apesa bino oyo elingi motema na bino. Grâce à ce grâce eza na bino, kimia mpe ya Yesu Kristo eza na bino na bisika nyonso bozali. Amen. Bandeko, naye tosolola lisolo oyo nani bato mingi bolobeli ngai ngabi te lisolo. Nakozela mwa makambo ya ndeko na biso Fai lokola ekeke mercredi. Tout est grâce. Nzambe apesa biso Fai, Nzambe azwi Fai, tout est grâce. Nabai kaka nzembo bato balandaki oyo bomonaki na binaki na nkembo ya nini ya banzembo ya baniyanga wana. Nkembo wana eloko moko etinaki nga kaka na bina nzembo wana nabinaki parce que c'est la séparation. Nga nakumisi kaka Nzambe na bacirconstance nyonso, c'était ça. Yango wana bomonaki ke nabinaki nzembo wana. Adieu Jani Fai, la vie continue, tokende. Bandeko, namoni bolobeli nga makambo ya ndeko nani, ndeko na biso Kofi Olomide, nini nzembo ne Mame Yenga. Onoko Simo ozokoka koloba likambo ya Mame Yenga te na ndenge nini? Ah, Mame Yenga asali nini? O te nzembo wana oyoki yango bien te. Nga ah, nga nalandi na nga nzembo, namoni nde kaka banzembo nyonso ebetaka te. Bana mama, namoni nga eloko te na kotia commentaire. Namoni te ayembi nde nzembo nini Mame Yenga, parce que banzembo nyonso tolandaka te. Sikoyo namona na nga eza nango ayembi nde Mame Yenga, pekisa Yenga atika bitambola tambola nini. Eza nango nzembo, eza mpe conseil kaka boso. Nga namoni nanga mabe te, nga namoni nanga mabe te. O te olandi yango bien te. Fale Kofi azokola te, abwakeli mwana mbwakeli nga bia. Bino mpe bokomosaka na tata yango boye ndenge nini? Est ce que Kofi mama aza na temps abwakela mwana wana mbwakela? Botika mpe kofula mwana yango boye ko. Wana aza mwana Kofi, akotikala kaka tata na ye na ye moto azwi bangolu kutu babokoli ye kitoko bongo. Botika kodistraire nini biso pampamba wana. Toza nano makambo ya Jani ekende nanu. Bino so bobandi so makambo. Est ce que Kofi ndenge aza wana akobwakela mwana mbwakela na ndeni? Bino mosusu, bino moko mpe botalaka ti mwana naloba aza na ye kaka, aza mwa entouré na bato moko oyo bazotia ye babuzoba na ba ali alia, parce que lelo soki mwana na mpo biso toyeba mpe didistone wana, c'est Kofi atie mbongo na mwana wana, c'est 100 ya mbongo ya Kofi. Mwana na aleta ba 60. Mais siko lelo mpo tomona mpe banda kodenda, akendaka na bamodeliste ne abima bamannequinage ne azosa grâce ya tata na ye. Siko lelo mwa ye Kofi akozala contre succès na ye na nini ya biloko mosusu. Avant boloba, tozongaka mpe nsima bonga. Lelo so babi nanga mposo Simon Lobito eyenga, soki balobi na nga biso nyonso baeyenga, eyenga eza komona biso ya bangala kuna esali nini bongo? Soki bamisu bino bosolo mpo bamisisio ebele bayembaka mpe banzembo wana, bayembaka banzembo nako bambwakele ebele, mpo nini bino bolobaka wana te? Mikandi nini botelemi ka ya eyenga? Seke bino moto bolingi osala botraduire yango ndenge mosusu mpo botia bapoli. Botika biso na bapolémique wana. Yango tozozala baretard ya makambo ebele. Bofanda bino kaka mpo bointerpréter kaka eloko moko ya mabe mpo esala bato mpasi. Totika babiloko ya pambala pambala wana. Mwana nakoteli mutu te. Kofi ndenge aza avandi ne kaka na Alia, asala bango kaka nzembo nini te. Aza mama ya bana na ye, a mama na bana. Nzembo etombeli yango bongo, bapesi kaka conseil. Eza na nzembo mosusu toyoka bongo baredi ya misi bayemba mwasi nyonso aza mwasi akobala te. Omoni ete soki epai ya Brunel ma Sabina ndenge asali biso Jani te, eza nzembo apiaka biso toli biso kaka bateti. Eza baconseil bamusicien mosusu. Soki tobi tolanda bamusicien mosusu, tobona biso na bo kotanga ekomelanga baproblème. Soki tobi tolanda ebele boza wana, bokobimisa banzembo, botie bakombo bo esala nini, etouche bato, mais bato bazotia yango ka te. Ya kaka nzembo ya eyenga o Sindi bayembi yango kaka moto ezoningisa nini. Mitema bato eh, ya kozanga eloko ya kosala mpe eza nango wana kaka ndenge ndenge nani Kofi aza naki kolanda babiloko ya ndenge wana. Alia, alia, botika bino badistraction pampamba wana. Bovanda na mwa nini, bokola bana loko osepelaki eloko esila nango. Botika na bonne relation. Makambo yango tozoloba yango, babrine na ba, nani na bajani, Eloko soki ezosimba te, esimbi nango te, totika. Boti totika boye boye boye. Yango na brine yango oyo te, masabina yango ezobimela biso wana na bajani jani. Sikoyo Kofi Olomide, la brine, nani, Alia, Namona na bango Brunel ye wana, nani oyo, nani, Brunel oyo baka, nani ziba balwaki oyo ziba, kasi baekiri yango yango wana kaka te. Kolinga te makambo na bino baparent, bana bakota, ezalaka kitoko te, Soki oza na likambo na mwasi na yo, wana aza mwasi na yo, soki si bwana problème, kolinga te oyo influençaka mpe bana bayina tata wana. Tata na participe mi akotikalaka tata na bango ti Yezu akoya. Papa leki aza papa leki, oyo noko aza noko, mais papa akotika, akotikalaka papa. Papa leki akoki kofuta minerval, eh? Babengani bino na mwa na yo papa na bino. Papa, papa aza na moyen te, papa na biso aza na moyen te, mais papa leki aza na akoprivilégie d'abord liboso mwana akende classe ya yo, bakolukela nsima mpo mona degré. Ozomona, alingi ne bino, mais akopesa mwa nini moko boye, chance moko mpa ya mwana na ye, mpo oyebaka moto na moto ifoka koyeba kogérer. Botikela biso badistraction oyo ya kwanga na mpe masolo akala, bolingi omemela biso pampampa wana. Ah, nga kasi soki eloko nionga sika, nzoka modèle akwanga kala wana oyo ya ntolola, Jamais Kofi akoki kozala soki koinfluence mpona bato. Non, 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 botika ye. Suivez le guide nde ye ote. Non, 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 aza ba, aza nani, baoba mboka kaye. Bomoni kaka kaye lala lulala nati lokole l'ami d'enfance, bokumbi bato na bokumbi bato biso wana. Bomoni kaka kaye, kasi afo koma kaye liboso. So ofungoli page ya liboso, babakomba nona o poste nona kaye wana, okoma komba komba kaye ti o kaye ya français, okoma ngo wana. Ye aza neti kaye, kaye okofungola première page, il faut mona ye. Ata bino boote biso te, boye nsima ya page wana, page ya liboso ezalaka nkombo na yo. Lalalulale tekele bumba, makambo likolo ya makambo. Kofi aza kaye, botiango na banini na bino bastati. Kofi aza kaye, kaye nyonso page ya liboso bakomaka nkombo nde tokomaka non poste no oyo kaye na ngai ya géographie, okomi na nde nango, okomi na koma professeur, ye nde wana. Ata te nsima papier wana eza suivez le guide. Bosuive papier ya nsima, bino moto bokolanda ye. Papier ya liboso ya kaye, yaya, bopanza eloko wana, botiango na bastati na Kofi Olomide aza kaye, première page ya kaye. Ye moto wana asali makambo obike. Omoni sikoyo, tokoloba nanu te, mokolo tokozanga ye, tokoma kolela na banzembo: "Ah, ifale azala nde aka mpe nécessaire." C'est trop tard. Lelo tokoma kokanisa Jani, ah, azalaki na mabe nde na malamu, tokanisaka na retard. Ye aza kaye, ebandela kaye, ezala kaye écriture, ezala kaye ya français, tokomaka na première page eza nde ye. Suivez le guide, bokolanda ye o te, onga te, ye nde kaye, bandela kaye. O yo so mona babi koma na suka kaye, babaka banda na première page. Koyekola kokoma, tobandaka na première page. Koma liboso mpo moto ayibi okaye te, nde to bakoyiba na baklasse, bayibi okaye. Ye nde siko première page ya kaye. Oboyo mata te, okokoma ye nde première page. Okotala kaka te, mwana atanga classe, na première page kokoma kombo na yo te. Ye nde Kofi Olomide. Motema ya masi masi wana, ngambu napesa yango. Tala ndenge eboti eloko miso osili. Nga bino bobengaka masi, ngambu nabimisa eloko wana, boyebi yango. Droit d'auteur sindi, droit d'auteur na nga na vie, botindela nga. Nalobi yango defa, nakoleka so na YouTube, na TikTok, mpo na nini na nga wana. Ngambu nasala lelo mpo babengo masi misuka asili te, ngabi te wana batie succès masi. Ngambu nasala yango, kombo wana euta mpa na nga. Ndenge mpe nalobi su kaye. Koffi aza kaye ebandela kaye première page ya kaye baboya yango te. Lala lulala liki songo mboma nabe na moto akobanda yango wana eh. Bino bongo bokolia loso na ndongi. Juna Mumbafu na Londres eh, okolia loso na tondolo yo bongo na nga. Mabe yango wana esi ebandaki. E sikoyo bino bolingi opesa sikoyo mwana na neti raison buzo yaya. Soki tolobi lelo, ngai na koloba so bokoyina nga, je m'en fous. Soki lelo toloba bano baza na affection, batata na bango na bamama na bango nde bazali ya bamusicien ya baleki 10 te, bakozwa ata 3 4. Soki tolobi toplanifie oyo nga nayebeli, misusu lokola nayebi te, bolimbisanga. Oyo nga nayebeli, bano baza na baaffection na batata na bango, bakoli bien na batata na bango ti lelo, nabandi bango muta liboso na kotanga Werrason na Sylvie Mapata. Wumela kote wana, azala mabe na ye mema wana, nga muna alobi eza nga wana selo nga Sylvie Mapata nakomela nga koyamba te. Nayebi te soki nini telefone yango otiaka na Dubai, soki mpe wapi, soki mpe otiaka wapi eh, mwasi oyo avanda na mobali, bavandi na bana, affection ya bana, Werrason aza na kati ya mibale. Ferre Gola, merci Ferre Gola, dynastie yango wana. Tata kende liboso, Nzambe apambola bino na bana. Moto asangisa bana, moto asangisa bana lokola Ferre Gola aza te. Yaya, nga nazoloba selo nga, selo nga, selo mutu te. Ya misato ezali nani? Koffi Olomide. Nazolanda kaka na nini? Koffi Olomide moto avandisaka affection ya nani, ya Alia na mwana nani na Didison. Lelo bato bakoma oloba oh, affection ezalaki pa tata wana te na mwasi. Lobaka ndenge makambo bano balie, bazwi baaffection ya bambongo ya banini. Bano nazotanga wana, oyo nazoloba ya soki nakosi, botala Koffi Olomide na mwasi na ntango bazalaki ex semeki na biso ya métis ya kala, la brune, oyo ya kala, semeki na biso ya kala, la brune, nani, mama na badidistone, pardon, bolimbisa ye. Didistone alie mbongo na nde koleka bana nyonso. Ndenge lelo bana nyonso babimi ya mwindo, ya bapembe, ekolo nyonso ebimi, tozozanga kaka Schengen. Vie bimisa na biso Schengen. Schengen boyebi te, oyo bakoka na koka bilongi bango nyonso babi aza, kasi azolinga obimisa. Vie bimisa ye, aza mwana kaka to mwana mwana na biso, papa leki lala lulala balelo sona ndonge. Didier Lacoste, mongongo ya bana kindi lende ya famille eza nde yo. Oh. Natangi bakombo, après naye kotanga Fabregas Métis Noir. Ye mpe namoni afanda bien na mwasi na ye, ata azali na banzonzi, mais affection namonaka na ba ya tomonaka. Oyo nazoloba selo nga namonaka Fabregas Métis Noir mosusu, bovanda malamu wana mwasi namoni vraiment okanga bwenda. Oyo nyonso natangi bakombo eza nga na kindenge na nga oyo namonaka, bowumela. Après mpe Wazekwa, Félix Wazekwa, yayo mpe yango wana. Oyo natangi te, namona nanu te, eh? Eh. Eh, Didier Lacoste, mongongo bana kili, pado yango oyo yo mpe bofanda na mwasi no malamu, eh? Na bana oyo ngai nayebeli yango wana. Misusu oyo nayebi te, mosusu soki nabosani bokokomela nga na se. Oyo ngai nayebeli yango, oyo akosilika, je m'en fous. Babano bazwi baaffection na batata na bamama oyo bavandi na kati ya bandako bango wana. Oyo akoloba ote ndoko simo posel nasalanga justice te, wana eza selo ngai. Moto moto aya na analyse na ye, ngai nasala analyse na ngai. Moto ayina nga mpe te, motu mpe atonga nga te. Oyo ya baninga bano baza na baaffection na batata na bango na bamama bango wana, eza lelo ntina ti ngai nalobi, nalobi nanga oyo te. Soki mpona nabonaka moto ya kobenga nga na nsima telefone oyo te, noko simo to natangi bato wana, seke nayebi. Tozomona mpe te, tozomona biso moko mpe te. Botika nde makambo oyo te ya badeuxième pampamba oyo te. Soki mwana na mpo na nini te, siko soki nzembo nyonso eyebi lokwa boza na contact na papa na bino, babwakeli bino banzembo ebele. Bato misusu mpe baza na bana bacontact te na bana na bango mpe na basi na bango te. Soki oyembi nzembo sikoyo nini, tolobaki ayembeli kuna, loba bino nde sikoyo moto bozotia Kofi ka Kofi azotia bato ka te. Botika vi asakoli, botika kotungisa tungisa, aya kokwela biso na nini pamba na nini kuna na kati ya miziki pamba boye. Na spectacle azosalaka spectacle, bakweyeli biso, tozangi ye. Totikala kaka na ye, botika ye, ayembeli nde mutu te, abandi koyemba banzembo mpe lelo te. Oyo ndoko simo kokɔta bongo te, ayembi banzembo mingi boye, ngabi te. Eloko nini biloko ezoswa bino ya mame eyenga wana? O oh, nga simo mposo olobi to eyenga nazwi nango esali nini? Botika badistraction na pambala pambala wana, botika nini pambala bongo. Bamusicien mosusu bayembelaka biso ya kobwakela bambwaki ba eske basango batunaka bango ya omoni eloko soki eswi yo seke eza yo lala lulala balie loso na tondolo, okobika mabe ekotaki miel de son ya yo yango tozoswana mpe kala mingi te moka koswa na sanso wana. Nazobisa bino bandeko, mabe na moto akobanda eloko moko mabe eza mwana na soki lelo alingi aloba vraiment nini, biso oza batémoin okile mwana na lie mbongo te na bana nyonso ya Kofi. Moto asepeli na vie lokola mwana nazali sikoyo, baloba aza contre succès na nini, contre tufi ya contre succès yango. Boni boye ko, bolingi kodistraire biso pampamba bongo. Ebele banzembo mwana tata na yembi, kaka nzembo ayembi eyenga yango nde bobengeli nga kasi so likambo nini, ngabi na kolobela bino après matanga. Nzoka kaka mpona nzembo ya papa eyenga, soki mpe pekisa mwana soki yango ka oyo ngetisa bato bo bamisusu bayembaka wana, babwakela bato bambwaki, bomoni yango wana. Bozoluka kaka tokɔta na polémique. Polémique eza te, tozozela Adidas ebetela biso. Toza na grand événement moko eza wana avril, toboyi nani babiloko wana nyonso. Grand événement ezoya ya makasi ya Ferre Gola eza nini? Eza honneur ya mboka na biso, aza star monene na mboka na biso. Ndenge Fally Ipupa auti kobeta na U Arena oyo ya Nanterre, biso sikoyo tobeta na Porte de Chapelle ya nini wana, nini nabosana nini mpe matango ebosanisinga maka nini eza nini nini, U Arena Adidas oyo tokolata baadidas, ngai nakolata na ya caleçon na lipapa nango na sandale na chaînette mpe Adidas na eloko litoi mpe ya Adidas. Lala lulala alelo ngange na Londres, mwana farage ya tongo, ya Fox, kote ya lycée mote ya mpiko ya Kasavubu, ye wana, famille Longange, na sansu wana yaya. Oh, tosala bongo ya eza événement moko ye wana, totika nano, totika Kofi abeta na ye, botika yemba ne banzembo eza nango nzembo ambwakela te, mais banzembo ebele bambwakela eza wana. So tobi tosala recensement, banzembo mbwa eza ebele, misusu batunaka bango te. Nzembo ozoyoka moko ezalaki ya boye ya baloli yango boye, mais sikoyo bozoloba wana te, kaka nzembo ya nani mame yango nde moto etie bino vertige buzoba. Lala lulala Claudine Eyale, la femme de Valère na Grenoble, mabe ekoti. Eza eloko ya sika te, botika kodistraire biso pampa, towana makambo ebele, eh? Botika kodistraire biso. Jamais Kofi akoki kozwa ta na ye akende kofinga mwana mwana na ndenge azalaki aimé pa Kofi. Ah, botika kodistraire biso boye ko, mwana na lie bomengo te. Alia zala mwa reconnaissant na likambo moke ya moto asala yo, Jamais ndenge banzembo ebele bayemba yo nyonso bosani encore basa bapembe nde babosana epo oyo ya biso basala biso tobosana awa. Kasi bababrine bamasabina banyokolaka bato. Kofi kuta aza na chance, mama olinga kobima jani kuna, Nzambe ayoki yo mawa. Lala lulala, bolie loso na tondolo na ndonge, okobika kutu. Kofi yaya, yo biki olinga kobima jani kuna epa kuna na ngambo mpe, parce que mikolo ekomi mama, soko osobimi na ndako wana kozonga te, okobima osotiki Brinel kuna na masabi na tika vie, kende kuna mama, kende pa mwindo ya ngolo mama. Hey, sindi mpe ndeko opesi mpe vie bolingo. Hey, yo bongo okanaki okanelaki nga ndeko na nga nani Alia, boni mpe kopesa nani kozongisa vie jeune boye, vie vimba moko azongi. Liboso alaki na makanisi mingi, vie bakokoma lokola azoleka na leka, namoni sikoyo moto azongi, vie azongi pantalon ndenge ezosala nga i ya solo. Mwasi mosusu mpe abongisaka nde mobali, okoki kobwaki me moto mosusu aloko te mpe azongisi ye. Te si ah, te masi kote wana afelisi azongisi makambo vi akomosekaseka mpe pampamba eh? Liboso mona vi mpo aseka ekomaki mwa kilo, vi akomi koreve, bomona soki ameli uski vi akei elongi, omonika vi elongi ekomi kilo na kanda. Hey, Antoine yana bisa motema batikela biso ye toyaka na yo. Nazozela mpe prime d'activité. Vi Antoine, bokomisela nga, kotindela nga mpa bakali te, nakoya kotia embeli na nzela pamba, koya kokima nga na bobengi nga moko. Nazwi prime d'activité na nga, namela namela mpe mwa kala te. Vie bosala nga mpe yango, eh, masi tindela nga prime d'activité, nasengi na nga, nayibi te oyo alingi eh, nasengi. Bongo ntango nakozwa yango, oyebisa bino, nakokunda yango, kakundelo te, ekoya kuna, erataka te, ekoya, ekoma, ekoya epa masi e ye moto asimba, asimba nini nyonso. Akabelaka mpe basemeki ne bien, mwasi malamu. Akabelaka basemeki bien, asololaka mpe bien, aza nde neti insiste te nde bamisu bazalaka liboso te. Ye ma mbongo mona bandeko mpe basemeki mbongo, bato bazwaka so epa Kofi te, balekaka pa masi kotala na kosi te na bi ya solo, balekaka pa na ye. Mboka eza likolo etage, nani akokitisa yango? Ive Bonga. Mabele mame, nazozela mpe yo, nazomona ozobouge te, keba na kotia na mina ti. Na mina mina mikolo meyeka na tio na mina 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 nde makambo. Mbuta lombi, naolekana, namela mwa bière nango nakaka nga, natikaka mwa formule nayokomela na mwa diego na nga, nananga na mwa eloko te, diego nanga, naoleka namela kuna. Après naleki epai ya Amédée na Villeneuve Saint Georges, nasukisi epai ya Jonga. Jonga kutu, soki nameli champagne wana te samedi, ajonga Nzambe nazokata nasi baokanga eloko na yo modeli na kolobela yango, bato nyonso bakokima. Naliaka, namela champagne te, nalia mpe na ngulu, eh, eh, ngulu, eh, ngulu nalie na kwanga te. Ajonga toyebani na kotondisa bato na nini ya mpono, nasaleli TikTok, nake su na live, nake na nyonso ba Instagram nyonso, na Facebook, omona nga lala lulala. Soleil wanga. Umie na Kinshasa yango boye, eh. Bino boza mona so oteki kote mosusu, otekeli biso Kinshasa, toyeba aume na Kinshasa, eh. Bandeko, butu malamu esika nyonso bozali, grâce ya Yesu Kristo ezala na bino, amen.